Donc au finger, à partir de ce finger, c'est son bébé chou son bate finger en aïe. Donc nano si quoi ton a combat ni ma quoi cala. Nano si quoi ton finger na. Donc au moment battu au yo au bangi ça rend internet voilà. Et bagango ani ma quoi cala ozo sila na internet. Moni convention to sali il y a 14 jours. Donc to tela yo maboko to tia mabolongo na biso na seto sambela ye bakango yo anima kwa kala yo fo nzamba pinir yo na vina yo yo donc okosila na internet ta poto mo bimakana na mo mbaye ba deja ba peso kombo asumba na nganda ba peso kombo asumba na nganda yo nani yango beba inaite na Canada nani yango beba inaite oyeti na Europe. O touché Moutoumabe donc au bébé na rara na batu. Bébé a ko lobby déjà avant ça de checking à zone ta Chine directement awa po aya ko régler yo. Donc aya c'est le mise au point. Aya c'est la yo donc aya to ko. Yebakango o ko samwa. Yebakango papa mais ça volume wana soki a koufi. To ko c'est la yo plainte. Bakosay la plainte bakokanga yo po plan na eza la rabouyi papa na kufa po gagner ba bien na ye mundele wana kufa po so biyo ko na ye nyoso eko mana par na yo mais ye bakango biso te soye bi deja makamuno salaka to ko dévoiler ba vidéo na ba secret na yo tout au salaka yo ki na ngai mutango na lo bela sera le ki na ngai vous me gouna kanga munoko so ye bakango ozane na règlement de compte nanga polo koko koko moko boye musana atselaka koko musu ya batu ya mundele ba voir une voix kufa yo ye ba eloko osala na soki papa na kufi drosel au plainte oza mama na moyibi donc anima kwa kala famille na bino deja ba bayayo ba bengana yo poki ndoki eleki donc anima kwa kala so aye na kini. So gars yena veina bango o senti ke ba ma quartier ba ko benga da eh ntelie koti saka deja ba na ndaku poye azali jete pokola yo bota mona kizengi o bota mona kizengi obi ke jour mo boye na ole ka bona komika ba kote ba changu ba isa ngou ta mona ani makwa kala na mona mona mutime betsinga pouf na bi nzambe nanga ni makwa bota ne mona mabe boye mona tala mutu kizengi o senti ke ye musani ni musani osala na Canada. Musani osala na Canada. Oza musala osala raté. Oza musala osala raté dans musala na yo kaka ko stocker batu. Ye balango okozongi sana na mbongo ya batu ya bilamba. O ba pesa ko batindela ka yo o etindela bilamba. Yo ba pesi yo mbongo. Na ONG o tinda bilamba en Afrique o tinda bilamba o so lata. Zona ni papa batu ya mukolo yo anima kwa kala yo. Yo ga sinda to ebite ke yo ozo kokwa batu ya mundele o melisa ke ba volume chaque jour kwa kufa po ozo ba bien na ye yo ga to ebia ngote ozo bilamba tinda bilamba o si olata bilamba deja o donc ye ba kango o kozongi sambongo wana bizo to ebi deja ke oza moibi. Méchant, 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 méchant. Toto Mbola Maboko, bonjour, bonsoir. On a très cher abonné, Badota Labiso Awa, on a Bibich Moussouamba Télévision. On a évité Bozarana et Sengoya Makasi. Tant que vous avez chef Fenek Mokonzi. Émission, normalement, on a une bandango, on a une libosote. Il faudra qu'il y ait une bandango, on a une simapo, on a une canne. On a une méchant, tu n'es pas une simbi tiche, boye. Na simbi fimu kaka ndenge na baki fimu ekoki parlement te fimu ezongi na presse toujours na idéologie ya collègue na ngazakari baba baso kaka ndenge na lobaki na kozala toujours na idéologie ya fimu parce que ebele baosa le mission baye na idéologie na nga baola na idéologie na nga ya fimu mais baosa lango bien te dit donc un grand merci à maman Bibiche ya Moussouama oyo azotala biso siko na libota mobimba na moni bongo staff na ngai ya Londres baotala ngai mama Yvonne Longomo balobi kana kane mi
kanemi kwa dona kimongo nga ndenge balobaka na pesi ba mbote donc na pesi ba mbote ebele na mama Glador Glador étoile azota la biso nana kana posana lia mutu nana méchant nana kana nana méchant posana panza ta caméra simu oyo na enango ena nu pona beta nanu na baino na yo anima kwa kala bandeko na ngai anima kwa kala za fi o azo yogi saba congolais soni aza fi o za kana Montréal na Canada o azo fingisa donc yego na arrange ba fi azate donc ozana no mukolo ozana plus de 65 ans ndengo zawana nga ko benga okoko yo anima kwa kala ndengo zawana oza koko oza mukolo omone tangu bate belé ba mama belé boye na internet boye na hotel so ba kafriage ba tolo wa bino yo na anima kwa kala biso to ebi déjà na ebi ba un an déjà nyonso anima kwa kala premièrement on ndengo zawana nanu il faut zongi sana nu mbongo ya batu oyo zwa parce que ozana règlement de compte parce que nga chef nek mo compte na lobaki na rotika affaire oyo te anima kwa kala yo loko luki makambu ye bakango ozana règlement de compte le longa i pasteur chef mokonzi kaka ndenge na lobaki nga i tellement na ye to te ya bino na munoko boyo kati surtout yo anima kwa kala na lobi yo na munoko na ndenge tu ozoyo kati na esko ko te yo na fimbu. Yeah, na esko ko te ya na fimbu poso ki oyo ki te na beti yo fimbu. Donc prédication lelo ngande mu chef nek mo konzi na te ya. Donc lobi bi ko zo pasteur l'international le pasteur des pasteurs mutu a solo la kananzambe mutu a la kasoka zo te ya mutu a la kasoki a zolo bo santi mo kili bati bazo ganga boyo ka awuti bongo Chine kombo na e janvier wata lobby bourgeois les grands prophètes les prophètes de la nation a kenda kenda zonga a beta ba Chine aller retour a kende pa Karine Mokonzi a zonga kende pe retour watana ba zonga janvier wata a koya pona ana na nu kote ya yo anima kwa kala na si bo moi j'ai affiche yango wana ya prédication donc tozana ezaso ke 21 jours Montréal 14 jours Montréal et Bissinga donc tous les 14 jours il y a prédication il y a ma finga pour na yo anima kwa kala bat bat toba no banga ka yo te anima kwa kala yo kanisi soki yo bota obota na noko na yo ozafi oza mama mako boye balakela o deja ma bena famille en plus famille na bino ba benga na yo parce que obota na noko na yo oh sala wana donc na ibite so benga ngoni et le qui même si abomination na mo ibite ka ni mako kala yo bota mo na kisengi obota mo na kisengi obi ke jour mo boye na ole ka bona komika ba kote ba changu ba isa ngo uta mo na ni mako kala na mo na mo na mutime betsinga pouf na bi nzambe na ngani mako bota ni mo na mabebo e mwana tala mutu kizengi o sentir ke mwana wana alia ka fufu na ndenge o sakala te ozwana nu papa batu ya mkolo yo anima kwa kala yo yo kasi dan toyebi te ke yo ozwa kokwa batu ya mundele o melisa ke ba volume chaque jour kwa kufa po ozwa ba bien na ye yo kasa toyebi yango te yo musani ni musani o sala na Canada musani yo sala na Canada oza musala o sala rate oza musala osala rate donc musala na yo kaka ko escroquer batu yeba bango okozongisa nanu mbongo ya batu ya bilamba o ba pesa ko batindela ka yo o etindela bilamba yo ba pesi yo mbongo na ONG o tinda bilamba en Afrique o tinda bilamba o so lata ozo bilamba o tinda bilamba o so lata bilamba deja o donc yeba bango okozongisa mbongo wana bino to yibi deja ke oza moyibi oza mama na moyibi. Donc, anima kwa kala famille na bino deja babaya yo babenga na yo po kindo ki eleki. Donc, anima kwa kala so aye na kini. So ga aye na vei na bango, o senti ki ba mama karakter ba ko benga da. Eh, entelie. Koti saka deja ba na ndaku po ye azali jete. Ye so ga zu donc mo na yo donc ye bango o zu. Donc, anima kwa kala. Lokolo luki makambo, ozana 14 jours. Ya prédication lokolo loki makambu yebakango internet lobisa ko toke kan internet mutu kangisa mutu te
yebango muto kangisa mutu te muto kangisa mutu te toke na nga nenge toke ndara na internet donc yo loko fingi na internet yo ba finga yo na internet donc ya kaisa la kaisa de to baga internet c'est existé donc internet ya kaisa la kaisa la nzambe ya nzambe muto finga na wana na anima kwa kala ya wasko na kena un chronique chapitre 12 verset 77 donc na un chronique elobini yo anima kwa kala wasko ba beta masolo anima kwa kala muto finga alekio banda awa tina mboko za na Canada donc banda a na Congo eh kolo chen o izo finga alekio banda awa tina Canada na nyoso yo anima kwa kala yo tonga nini ana Congo wa en plus makambo oyo yo do sala apôtre Paul a petit sango wana acte na acte 86 verset 1997 donc et petit sina nous makambo yo anima kwa kala ozo sala makambo to zo lo ba wana biso to ebi kezango lo kuta na ozo finga bana ya mère na biso parce que nga autant combo na Yesu ate pour atteindre le niveau na yote on comprend eh mère na biso azana niveau na yote maman Nicole alekio banda awa ti ataki nkole maman Mibish alekio banda awa tati omuna te de muto finga okipe ote muto do lobela donc azo landa donc ato kuka to kotika note vraiment maman so inga yo na ko pe mananga na tiki soingayo donc na otika na nga ko finga na otika parce que na mona mutongo na ofinga segaleki na engai mutongo na olobela segaleki na engai vome kuna kanga nga munoko so yeba kango ozane na règlement de compte na nga donc ofinga atakse le ko finga esusu bibish musomba te finga ngai donc ngano siko to na kombani makwakala ngano siko to ofinga na donc omoni batu oyo obangisa na internet wala yebakango anima kwa kala ozo sila na internet moni convention to sali ya 14 jours donc to tsela yo maboko to tsia mabolongo na biso na se to sambela yebakango yo anima kwa kala yo fo nzamba pinir yo na vina yo yo donc oko sila na internet oko sila na YouTube yo anima kwa kala donc bako tala kayo lisusu te o comprendre futa bien de batuba futa bien ba ra Congo o yebe bi o sala te mo na Congo ne ba mama na bibish ba mama Nicole ne ba sala ra o yebe ba séjour na yo vani pe na hotel a bien yo soi disant moi sur a outi Montréal o do fingi sa communauté congolaise o do fingi sa communauté congolaise na katia ya Canada. Donc, il y a déjà porté au Canada, mon baye ba déjà ba peso combo asumba na nganda. Ba peso combo asumba na nganda. Yuna nyango be ba inaite na Canada. Nani yango be ba inaite oyeti na Europe. O touché mutu mabe donc obeba na kaka na batu. Anima kwa kala. Yeba kango ngai lelo. Le pasteur, parce que nous avons un bishop. Nous avons un bishop, chef avec mon compte dans la Chine. Parce que le bishop est en Chine. Bon, mon ami, c'est dans la Mickey parce que nous avons chinois. Donc, janvier, il y a déjà un lobby de checking à la Chine. Directement, pour régler. Donc, il y a aussi une mise au point. Il y a aussi une mise au point. Donc, il y a aussi une mise au point. Oko samwa oko kima poto oko kima na place au vanda gawana o comprendre yebaka ngobu na quartier na yo batu ba na kotala oko yo kasoni wa wana ko bimali susute yo anima kwa kala mwana mwasi ayo kisi ba fi soni mama ya moko azazomba koleka ba mama tu ya Canada yo anima kwa kala donc oza pena zoba ya ba mama mama moko mukolo koko moko boye musana atselaka koko musu ya batu ya mundele ba voilu mwa kufa yo ba eloko osala na soki papa na kufi drosel au plainte
Yeba kango papa me zaga volume wana soki a kufi. Toko sel la yo plainte. Bako sel la yo plainte bako kanga yo. Po plan oye zala rabboui. Papa na kufa po gagne ba bien na ye. Mundele wana kufa po yo swa bi yoko na ye nyo so eko mana par na yo. Mais yeba kango biso te soye bi deja makamuno salaka. Toko devoile ba video na yo ba sekre na yo tout au salaka. Yo, donc, voyage à Souka, voyage à Gawana. Et maintenant,
Naidi ke émission roya pasteur a outa Chine a zoya janvier wata en Irak de Chine. On a secondé et on a boom. Tout le monde en malasima. Ah, on a bibi chimou samba. Tous abonnés donc bye.